t'ai rencontré pour la première fois, j'ai eu l'impression de naître de nouveau. Kokutana na Patrick Munyomo, Eza esengo ya vinanga. El Zambrota de la rumba. Na mona ki emosika na ndima kite. Na pusani na tala na niango kitoko boye. Natuni komba ye bisinga Patrick Munyomo. Le PDG Bernard Bat, Richard Bonganya ka Swiss Claire. Tango kakalo bimongongo na ye amvute ngai. Non saba si loin. Bungisi control na tombe amure na ye. Na beti pe moi verbe. Heureusement pour Nanga. Allo Simbi. Depuis ce jour-là, chérie Atika l'a gravé dans Katia Motema. Attends la classe, ma réponse n'a gagné sur tout le monde. Patrick Munyomo, Nalingio, Motema Nanga et Cielo Bayo. Yosalinio Soponanga, il est chouchou de mon cœur, c'est toi. Alain Darel Bagula. Oh, trouble vraiment pourquoi Bomo Inanga Patrick. Singa bakal ki le oyo na beta kite avant na komi obule na singa tamonga kredi na bimela baboti bayo na singa loboko na yo bakwa ke la biso so ibonga na yo to vanda libala Julien Bikamara gloire kia na bengi desha papa mama na bande ko banga na yebisi bango babongiza monga libala kazaka ya papa peliputa ya mama. Kala mingi iti, lena bimelio na makwela. Motema nanga epo na yo, Patrick Munyomo. Patrick Munyomo, nalingi yo. Motema nanga esi eluba yo. Yozalinyo sopo nanga ile chouchou de mon coeur, c'est toi. Fabrice Chou, le meilleur joueur, Kandi Mwanza. Patrick, Patrick Munyomo. Puko lingi koutoune sa makani sinanga. Patrick est vraiment grand à l'Ingakaya. Stocky dans la gata na époque à Pharaon. Pharaon kouta l'Ingakaza la monogame. Bote bote na yede ki a tabassi mi balé. Patrick, Patrick. Ya ya. Boyoki Jules César, 10 sur 10. Patrick Munyomo na lingi yo. Bote mananga e si elo bayo. Vianney Iraki, l'architecte intelligent. Emma Birou, Thierry Matabarote, El Capo. Florel Manda, Salon Eden Coiffure. Maître Mitterrand Djenga, le gouverneur de Pékin. Ah ouais. Belo Kokolingo, Ezanga Miso. Moto yo Kolinga, Kolinga yo Teo. Akola na yo mingi etumbwe uya bapasi ya la mudugu toko mona kabu mama mina kufa ye mama mama na kuwa ye mama mama mina lewa o mama yeye papa lutumba simaru Patrick Munyomo na lingi yo motema nanga esi eluba yo yozalinyo sopo nanga ile chuchu de mon coeur. Sylvaine Muninga, Bina na Tatiana, Emet Salim, Bina Yona Grati, Yves Kalwira Yena Nani, Papa Jean-Paul Kalwira, Simba Mama Fura Antoinette, Prince Paninge Legamba, Fabrice Kugaya, Jonathan Sadiki, Albert Chubaka, Le Diamant Noir.